L'homme ne vivra pas seulement par le pain, mais par toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Pain, pondou, makayabo, pain, fufu, madeso, pain, dendon, pain. Alléluia. Mangala we balia ka bisi ya kukaka. Mwana pe, pain. Et loko to liaka, nanzoto, yangonde yesu alobi, pain. On peut vivre seulement, te. Et ça nécessaire, mais c'est pas tout. On peut vivre au pain, nanzele à parole. Parole, pour na esprit, pain, pour na nzoto. Nanya sosoli. Voilà. Tout ok. Talandenge nini bo sengeli ko sambela. Tata na biso yo oyo ozali kati na likolo. Tika yete kombo na yo ebulisama. Ebulisama. Verset 10. Tika yete bo konzi na yo eya. Alleluia. Tika yete mokano na yo esalema. Wapi? Awa na mokili. Ndenge esalema kakuna na likolo. Beta maboko pona mikandabo.